kokeketaka te soki oza yo moko ovandi no na kwe na yo ozomona oza isole mingi ndeti bato balingaka te keba nzambe aza juste soki aparne bato mabe zingazinga na yo eza po atombolo mpo oavance mpo mpe ozwa kimia eza bato mosusu baoya pene na yo baya obloke yo bato baprobleme yo moko tala okutanaka na barelation ya bato ya baprobleme bato ya bakomba sikoyo bokosala nini bino nyonso ndenge moko mituna ti nzambe ayebi pourkui akabolaka bato soki akaboli yo na motu eza teke mpo yo oza motu mabe eza mpo abatelo aprotege yo voilà moto oyo ozokanga makama na ye ozomona azosekiso me ntango apesaka mokongo oyeba oyo alobaka te mpo na yo keba moto akoboma okoyeba te mosusu mpe ozomona ke oyo alingaanga me nzoka jour okoswana naye akosabulo penake abosana kutu boliaka sani moko koregetaka te soki otikali yo moko ovandi ozomituna mpona nini ngakaka boye naza na malchance eza malchance te eza nzambe na permettre ete bozala ensemble parce que aprotege yo bato mosusu baoya mpa na yo bakoya wana mpo balukelo baprobleme bato mosusu baoya mpo bastresse yo misusu baoya mpo batyola bayebaka vi na yo me soki oza na yo moko yebake yo moko ka moto akoyeba vi na yo moto akoyeba position aza te mpe okotombwama okomaka yo moko pie moko batongo ka bando talo ya mosika parceke baoyeba position na yo te me ntango bato azotureture yo baoyeba baposition na yo esika mpe bando tyola mpe bando humilie yo bakotongo bakobebisa nyonso ya yo mpo nini ozala lokola bango mitya na place na yo atombama ayeba ko te o alinga ko te tika ye okosaproche ye azobude tika na yo vanda na kwe na yo samela nzambe atombola yo yo mpe otombama na ndenge na yo mpo banguna bayoka soni voilà kotyaka susi te natikalanga moko otikala yo moko te parceke nzambe na yo aza na yo ye nde moto apesa souffle de vie mpe ye moto azokengela yo tande atalaka yo aotala mpe ye moto aprotegeako antouka apesaka confiance na nzambe na yo surtout moto amokili aanikaka moto amokili.